Ya solo mpenza, papa Roger, makambo outi koloba, likambo ya permis oyo etie mpe badivision mingi na kati na mabala mpo na kaka makambo ya incomprehension, surtout soki mwasi azwi permis na ye ou bien mokolo wana mwasi azalaki na bacourse. Soki kaka mwasi akei bacourse, mobali kuna na ndako aza kotalela ye baminute, kotala baminute. Soki ata mwasi akutanaki na baembouteillage ou bien azongi mwa retard, hey, mindondo ebandi, mindondo ebandi. Wana mobali akomi koloba: "E, nayebi kuta eloko natindaki osala bapermis oyo te. Depuis ozwi permis, okomi mutu makasi." Or que ezali na yango kutu makambo kaka bovandi, bosololi. Mais mobali abosani ke ntango ye akendeke, soki akei ni bacourse na ye, akutanaka na baembouteillage. Mais soki ekomi na tour ya mwasi, donc embouteillage ezala te, nzela ezala kaka vert vert mpo na mwasi. Mwasi aya kaka na heure oyo ye ayebeli mpe akóma na ndako. Alors abosani ete baembouteillage eyalaka bamakambo ndenge na ndenge. Wana mobali okoyokaka: "E, oumeli boye, seli kolekaki kotalaka talaka bato na yo." Ela yango ete tosengi na bakongole, boyebaka soki likambo ezali, bosololaka, boyeba ndenge nini bokoki kobongisa. Mais soki ekomi kaka "Depuis ozwi permis, ozolakisa nini yango?" Boyeboye te, ezali malamu mingi te, ezali malamu mingi te. Surtout biso bakongole mpe tolekisi, tolekisi, tolekisi na badiscussion na biso mosusu ezanga ntina na poto ntina, alors que likambo ya permis ezali kaka mpo na moyen de déplacement, ezali mpo na bien na bino na kati na ndako. Mais bokomi kodiscuter na yango, bokomi kosala n'importe quoi, Okomona mwasi mosusu azali kosala permis, mobali akomi même kokangela ye kanda, aza kosouhaiter même mwasi na ye aéchouer, alors que mwasi na yo moko lelo, soki mwasi wana azwi permis, ezali esengo na bino nyonso. Mais mobali azali kobosana ete: "Ah, lokola ngai naza na permis ya bon, ye asala kaka, soki akoéchouer, aéchouer." Mais ozali kokanisela mwasi na yo bamakanisi ya boye. Yo okanisi ete un jour yo okoki kotomber malade te? Lelo soki otomber malade, donc mwasi na yo akende pa bavoisin bien, bacamarade, eluka ou bien camarade moko mpo nini abanda kosalisaki badéplacement ou bien bana na yo? Alors que soki boza na permis bino mibale, lelo ntango yo mobali ozali malade, oza na hôpital, mwasi akoki kobanda kosala badéplacement na nyonso na motuka. Yango ete ezali kokamwisa, kokamwisa bakongole, badiscussion na bango mosusu wana na poto, okokamwa, okondima te. Badiscussion mosusu eza na mabala mosusu wana na poto ko ovandi boye, otali boye, ndeko na yo moko, oyoki mawa, oyoki mawa, kokamwa. Yango ete bandeko ba bolingo, tosengi na bino bapapa oyo bayebi ete basi na bango balingi basala bapermis, bopesa bango occasion basala bapermis. Bandeko, yo mpe papa, soki oyebi ete osalaki baexamen na yo, okatanaki, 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 balobi ete kosala lisusu te, kozala mpe na motema ya mabe te ya kijalousie. Ndima mwasi na yo asala permis mpo ete ezali mpo na bien na bino. Mpo ete mibali mingi bakoma kobanga soki mwasi asali permis, ntango mosusu akokende kokatela nga virgule mpo ete akende koluka mibali mosusu. Te ndeko, ezali ndenge wana te. Tika kotia toujours négativité na kati ya vie ya foyer na yo. Mwasi azali moto oyo akomi lokola ndeko na yo, akomi lokola mama na yo, akomi lokola moninga na yo. Bozali esika moko, boyebanaka ndenge nini bokoki koyokana. Yango na ntango oyo émission na biso tosukisi yango. Topesi merci mingi na ndeko oyo asilaki kokomela biso, mpe tosengi na yo ete ndeko, ntango nyonso tu ozali na sujet moko omoni ete ezali très important, komela biso. Soki sujet wana tomoni ete ezali vraiment capital, tokoloba yango mpe tokolekisa yango. Nabanzi ete ozwi eyano na yo mpo na kotalisa ete bamibali oyo balingaka te basi na bango basala permis basalaka nde erreur. Permis de conduire ezali mpona moyen de transport, mpona koaider famille na bino na kati na foyer. Mais soki bokomi kozwa yango eloko moko ya de luxe, jalousie ekoti ya mwasi na ngai akosala permis te, ya soki asali permis, wana ezali kaka bozoba na bozoba. Mpo ete ndenge ezali wana lelo, poto esi na bamonde oyo tovandi, tovandi na bapays moko développement edéveloppé, ezosenga ete moyen de transport il faut ezalaka. Bato mosusu okomona 20 ans, 30 ans na kati ya poto, mais atalaka kaka, okomona ye atambolaka na mwa papier moko bo akoma bahoraire ya bus. Wana nyonso to eza baretard ya vie, parce que osali 30 ans na poto. Sala makasi, sala permis. Ozwa mpe moyen de déplacement. Okomona okende pa bato, bozomona kaka moto yango azokotisa loboko na poche, aza kobimisaka, aza kotala bino, bozoloba mais moto aza kotala nini? Nzoka nde aza kotala horaire ya bus. Mais bokomona ke moto asa wumela na poto kala na bambongo oyo ozwaka, okoki kokangisa-kangisa te, osali permis na yo, ozala mpe na motuka mwa eza na oka moyen de déplacement. Mais bato mosusu bakomisaka vie na bango dur bango moko pour rien, alors que toza na bapoto, facilité ezali. Soki yo mobali osala baexamen, okatana okatana, pesa mwasi occasion mpe mwasi ameka nzoto. Soki mwasi azwi, loba Nzambe merci. Mais soki mwasi azwi, okomi soki kosala jalousie, mpo na nini? Okokendeka epai ya bato, bokoza kobeta bamasolo, bokomi même kobanga bino moko. Soki surtout soki ezalaki na butu e, okomona mwasi na mobali bakendeki kotala bato, soki bayaki na bus, okomona ekomi ntango mosusu, okomona ba tokomi kokende ba 21 heure, bango moko mitema ekomi kobeta dukuduku ke ntango mosusu bisi ya suka ekoleka. Bomoni ndenge nini bato mosusu bakomplikaka ba bavie na bango bango moko, alors ke soki bozalaki na mituka na bino, est ce que bokoki koloba ete eh, toza kotala heure ya bisi, biso ekoleka l'heure nini? Non, boyebi ke heure nyonso tokosilisa masolo, tokoti na motuka, tokei. Mais okomona mobali mosusu aye, asololi, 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 heure moko omonaka loboko ekoti kaka na poche dubu. Ntango akobimisa boye papier na ye, asa akoma bahoraire ya bisi nyonso wana, aza kotala, aza kotala e bisi asuka ekoleka na heure. Bosoni ndeko, ntango mpe baza kotala mikolo yango, ovandi na poto mikolo ebele, ezali soni. Il faut to évoluer. Ntango nyonso komataka na babisi, kowelelaka, oyebi babisi wana mpe ezalaka bien te. Okomona yo mobali monene, oke kotala bato, olati costume bien na parfait, mais omati na bisi, na kati na bisi yango mpo omati, okomona ndenge bato bafinanaka wana. Bazomona moto moko na cravate na costume ya bien, mais afinani na kati ya bisi, eza kitoko te. Yango ete il faut tofacilitaka mpe vie na biso na bamoyen de transport. Osali permis na yo, oza na motuka, c'est bien. Mais oyo akofinanaka na babis, kokotaka na batrain, olati costume na banini na batrain banini, eza kitoko te. Surtout babiloko wana, bandeko, ngai namoni yango mingi na Paris. Na Paris kuna na ezali Paris na Bruxelles. Okomona soki okei na Paris na Bruxelles, bandeko bajeune, okomona ndenge balataka wana, okoka costume kitoko banini, yo ozokanisa ete ntango mosusu aparke voiture quelque part, okomona ye mpe makolo fie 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 eh, yo lobi eh, ntango mosusu ndenge azoleka kota parking wana ya motuka na ye etelemi wana eh, ndeko, okomona mpenza aleki koti na ra biso wo bisi mpe ye omoni ye akoti, okamwe. To évolue, to évolue, to facilité bavie mosusu difficile oyo tomonaka na poto. Biso moko tolingi tokocompliquer bavie pour rien, alors ke makambo ezali oyo biso tokoki kofacilité bamakambo ebele ya na poto. Kosala permis eza nango rien. Bambongo oyo tobebisaka bebisaka, kosalaka bapagai, kobebisa bebisa oyo, kofutaka ntango mosusu oyo bamusicien kopesaka, mais soki okangisi kangisi bambongo wana, okoki kosala permis na yo, eh? Okolata costume kitoko nani, bokomona ete tala mobali kitoko aza koleka, mais bino bokanisi ete e aparke voiture quelque part. Mais ntango aza kokende, bomona kaka motu ntina arrêt ya biso wo ou bien na gare, kokamwa. Alors soki oyebi ete ozali kobima kokende baplace ya boye, zwa ata taxi. Mais okomona okoti mpe na kati ya bisi, okomona babisi yango mpe ya Paris mikolo ndenge bato bakomi kotonda, okomona bofinani ye mpe na veste na ye, bafini ye wana, bamitoki ya bato mosusu esi ekangikangi na kati ya veste yango na parfum oyo otiaki na nzoto, ezoyokana lisusu bien te, mpo bato mosusu mitoki na bango ya sa mapeke ekiteli kiteli yo mpe na kati ya etutituti na kati ya veste yango, mpe parfum oyo yo otiaki ya kitoko, solo edimine, solo asa mapeke domine yango ya bato oyo bokangamaki na kati ya bisi. Ezali mpasi mpe mawa. Oyo tozalaki na yango yango wana. Bozala kaka bisika bozali, na nsima ya bangonga nde tokotiela bino ba émission oyo tobombeli bino ya www zumel 1000 com. Merci. Bandeko ba bolingo, na banzi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobande kozela. Na banzi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na banzi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino. Tosuki wana mpona lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpona bino. Na banzi ete bokozala déçus te nsima ya bangonga nde. boyebi nini oyo tobombeli bino. Merci.